Abonnez-vous massivement sur notre chaîne chrétienne Prince Mavuba Pro TV. Prince Mavuba Pro TV. Prince Mavuba Pro TV. Chaîne Nabisso. Bon s'abonner massivement. Batou nyon sur le naboué, poigne de corps au bako, moté me souka. Donc là, la boîte est fondée comme tout moi, bêta massage. Et y'a gâté, y'a! Il commente, il coumi ma tata, ma bandiku! Vu ma touluka, vous s'abonnez! Place à vous abonner, y'a moyo! Vous trouvez la wapi! Na Prince Mavuba Pro TV! Ah, wako, bilou, nyon son zali! Gag, émotion! Comédie musicale, comédie politique, Nino le ressource. Ils ont mis son toit. Ngako, avant ça, on va venir à Kessala. N'a qu'à vous abonner. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne chrétienne Prince Mavuba Pro TV. N'hésitez surtout pas de liker la vidéo. Et si vous êtes nouveau, abonnez-vous et décrochez la cloche des notifications pour ne rien rater. Moni tata on a dit la zwanga. Passas. Touche. De tout ma bébé poani. Tata na ulingo zo yuna tata na bo. Tata on a dit la zwanga touche. Passas. Merci de votre caboete. Yo no kan do to patience. No te ngo comme ça ya solo be poani patience. Je ne sais pas si ça ne va pas, maman. Mais non, ça donc, mais non, ça vraiment ma casse. Et puis, une chose, je vais remarquer, quand je suis là, je vais aller à la salle. Je suis là, je vais aller à la salle. Je suis là, je vais aller à la salle. Je suis là, je Omoni ke loko leza zeme liboso mwana mwana ayaka na ba caprice na ye ese loko a mupaya oyo na no mesana na ngote peut-être ko loko za la bongo ndo zo mona ba caprice ya mwana loko leze loko yo mesana na ngote yangwa no zo mona ke zo sala yo bongo e loko moko ezate nzamba za na contrôle a nyonso e loko moko ko sala mezate pa na nga mama na yebike ba zemi eyaka na ngolo lenge na lolenge. Et ça, nous avons caprice à Zemi et nous avons ça que au banga et Zate. Et nous avons ça à Mate, au Kobota, et au Koksa 9 mois. Maman, au banga et Zala, nous avons vraiment. Et c'est comme ça parce que Zemi et Zala vont normal. Dans Bali, nous avons tous les mêmes. Bando Tokandi, ils ont vraiment bien dit. Bando Tonanga, ça ne va pas. Donc, menace vraiment ma casse, maman. Au banga et Zala, nous avons aimé. Maintenant, si on a un peu de temps, on a un peu de temps. Il y a des fois, si on a un peu de temps, on a un peu de temps. On a un peu de temps, on a un peu de temps. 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 Toko tato la monene na yo kumona yo za tope mate tope ma to tambula to yemba pe mate tope ma papo ni vraiment
depuis tout le monde, vous voulez. Papa Orni, nous allons dans des appâts. Vous voulez, c'est capé en tout. Bible zoba que l'esprit que nous avons reçu, ce n'est pas l'esprit de la servitude pour que nous soyons à la crainte, parce que celui qui est en nous est plus fort que celui que celui qui est dans le monde. Et papa on dit c'est comme bablo qu'on nous a sauvé. Yo m'tel bosso banga qui tango mona ni yala. Yo m'tel bosso banga qui. Papa on dit. Est-ce que koyo kanga? Oui pasteur. Na ipsa kio depuis na église. On sala nzambe toujours qu'une mission. Et la sélection qui yo aux ala parmi n'engue toza a. Une fois Élisée asaki na ba problème na ba Syrien. Élisée la li nandako. Ba Syrien ba encercle ndako. Geazia moni bango ayi alobi maître. Baza ebele ba encercle biso alobi que ferons-nous? Et Élisée lobi na ye kobange lo côté abi oyo bazana biso ba leki o bana bango na ebele. Amen. Papa Oni, toza 4 personnes ao, mais sache le bien, il y a 5e personne qui est au milieu de nous. Azolanda biso c'est Jésus-Christ de Nazareth. Alobi na biso a quoi accompagner biso partout bisikans to za to sa musala na ye. Marc chapitre 16 verset 20, la Bible dit ils allaient partout annoncer la bonne nouvelle et le Seigneur travaillait avec eux. Est-ce que tu crois que Yesu Masia Zanapse Longo? Non, dimanche, on a un dimanche, on a un été. Tu continues. Thank you.
que na loti ma be makas ma be penzando to na loti tata mwasi nani tata mwasi na biso nani et tata mwasi bakanza donc na loti ngana eto botani makasi donc au potana ndenge mo ajiti et nando to wana azwe bisanga na pesa e mwana. Donc, je suis en paix et moi, je ne crois pas. Je suis en paix et moi, je ne crois pas. Je suis en paix. Oui, maman. Si, je suis en paix. Je suis en paix. Je suis en paix. Pour que mon délire, je suis en paix. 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 Loba mutu mususu me pona bakanza tata mosina bino wana te na baseme ki nyonso la lenge ngana longola kana mo masu wana te na ndimi yango te mama eza makanisi na zo yebisa yo eza yete bakanza te mama yo kanga nana oyebi ki edfo nzamba loba tato tantôt d'une manière tantôt d'une autre so na oyebi so bwe donc na ndoto wana donc ana posaka ya par na ye na lingena tuna question. Yena ba papa bazala ndingi. Bon tata mosina mino bakanza, yena papa na bino. En réalité, baza bande côté. Mais baza bato bamboko ikangana. Ndetangu baye awana kishasa, baye kokuta na ndingi bakola kina mboka, yango wana nde bakoma fami. Ali na première position ba tata mosi bozu boti. Mama bino pi famina bino e mona comprena ngote famina biso ngana yeki kokuta bango ngana za mosa libala oyo bango babala kinga kobala ngana yeko kuta bango na kinde ko na bango kasaza mobali na okoye bisaye parce que tata mosi wana azabinti me kokondane ngate wonese likambo kokondane bango ba papa na bino ponga na yaka kokuta bango. Ngapi na koti na ngana yebike aza semeki mengapi na tunaka mtuna na papa papa na bino semeki bakanza boza ndenge nini mwana mama kulutu na bino mwana noko na bino nde papa na bino explika kanga lubite aza toza ba mboka na biso ekangana soko leki mboka na biso nde kokende na mboka na bango nde tangu baye kokuta na na kishasa nde kinde kona bango yango wana bakoma nango eza futi na ngate. Continuez, mais n'a
Merci. T'as tout. Moi, tu es comme le passé. Tu as dit que tu es là, parce que tu es là. Tu es là, que na ndengo zolota ozomona menace bazo ya ko sengo mwana donki na vandi na mizongi sina zalaki na kimia te na monike na famille ba papa na bino eza makambo yango elekaka bana nyoso to ya liboso ba simba kango bangote ba zemio ya ko vanda keza ya bana mibalo ba bota maka ba misusu ba salaka ba fausse couche ba misusu ba salaka ba avortement. Si on a moni tine yo yeb se kinga makambo yo na sana kimia te na moni li kambo wana yango elinge komela yo. Pe za na famia papa abino na ba morne ba bana liboso ba zeme liboso ba morne. Me na lobe pa ina yo eko simba te. Eko simba ta mukiete. Eko simba te o nga na lobe. Eko tika laka peko komela yo te. O ya sana libu mwaza koko na ngayi. Na lobe yo ko bota. Si vous plaît mama, so na comprendre bien. La famille à papa, mutu nyoso abalaka soka zui zemi, mwana na ya liboso foku fakaka. Si, eza konso nga na sali ndenge yo solola ki na nga na munike makani sinangezo zonga, na bana batata mwasi na bino, na bana batata leki na bino, bana nyoso ya liboso ba zemi nyoso to liboso bango bazwaka, bana na babota marate. Soki ba morneza la ka ba fausse couche, ba avortement. Famille n'a bino. Et ça bon pour ngaipe. Zemi ya liboso na sala a fausse couche. Donc il kambo e komela ngai. Yango pe linge komela yo, mais na lobby e pa na yo e ko koma te soke koma ka pa na nga na tango na nga na yeba ka nzambe te. Mais le long nzambo nga na comprendre. Jésus-Christ de Nazareth na yo e ko tika la ko salema te. E ko tika la ko salema te. Ne mati singa lisu kanda molimo. E sale mate, pana yote. Thank you.
Zambie, mwana lembi lokola yopi mundele ya ya. Kala mingi to kubuta na yo. Umoni tangu biso tuza kubuta. Kumema mukumba. Ha? Yo kutuza makasi. Papa bimaki? Akimia msala. Luvwanda kama lamu ya ya. Dibala yango izali tata na mama. Ndengi naza kutala yo boy. Oyu koko na ngayi. Ukubuta mwana kulela. Na kumema ye. Musa kuyuke, eh? Luvwanda kabie. Dibala izali tata na mama. Isa tita mubadi alubi ni luba moko yonanga. Kuzala lukula nga tata mwashinu bakanza tena. Zala kichoki mubadi alubi moko. Ye wana nake kubamba ye na mai. Ye kuna nake kutumbula ye boy. Fobino luzala bana ya butosi. Ndengi situ diaki situ melaki dibala ya wana isala maki. Ngai makanza na bini. Batu baza kutala bakanza badisi. Po, kote kuna nyosu wane kubenga kaka mundele. Mundele abadi tumeji masanga. Yaya. Dibala babati laka yango. Oyu nga na lubi. Luba na papa oyu ndo ina ngai. Hey, mwadi bumu imona niko. Iya ye. Iko mina minana na basanza bo. Kala tika kabuli. Haya ye mkulu wane kulambila yu wangina. Poma luba kasugi mwasha buti kaka ba. Poma bele ikita. Ilifo wangila. Hadi ya kitoko. Mwazana ngalbi. Na vwanda kina ndako nga na lubi. Ah. Natambula kadisusu tena kenda kutala taye na yeba soki ndenge nina zadi iloka na yila kiyangwana maluba na papa tata mwasha lubi ndoi wana ya ye ngana nuna zwa ndoite ndoi wana yangai hey, bandoi kutusiba bimi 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 bele bele ba ukoka tata mwasha diluba na ye ikwe ya kate soki gisimba mina dikoloti panzambi malamu boni bino kuna kasi tuzana bisu malamu Nangolu kaka. Kapi na vai na ngai. Jike loko osale za tenda kumunene nga moko. Ya ona bimini bana na zwata mpe. Wei mubadi na yumu tasumba. Ya ngai tatama. Sema muka laona mwona mwote. Mama. Ya munene ndi susu bo izala. Izala gana ngu. Umonyo nka lelo kamu isi yo. Puna muna kango mingi na batuwa yibatambula kana bajipi batuwa ya ututala kana formasyo ya guvernema. Iko midi susu na. Hey, hey. Na yuka kwa uke mbo kati. Hey, lukula na za uke mbo. Yangu na yaki luka angisila nga biloku na mbongo. Lupesa nga ina mima na mbuka. Tata mwasi. Hey, pardon. Kimukulu no mabe. Kimukulu no mabe makasi. Fono yo luza la kana susi na ngai ngande munaza kubumba bino naza kubate la bino ta unalubidi loba moko yangwa na ikukokisama lusepe la kaluzana tata mwashi ya boye luzana tata mwashi ya misu makashuruzana tata mwashi ya jana misu te lukumona pass atambo ngongo pe bapesi o sana mama pesa na kumema na mbuka na nzila na sala iloko te disusu lokula ngere en realite makambo ofina azomona Eza makambo yo nga moko na sala ko sa o deja se ile kaka na famia papa na bango po nga moko pe na sala ka victime ya likambo mwana nga liboso zema liboso mwana kufaka rivela za mwana ya mibale donc nga imoko ya mwana papa na mwana kike likambo yo lokola yo za msali na nzambe ya mwana na mwana ke to solo na no likambo oyo yo lokolo ze evangeliste Yomoko okota mabondeli nzambe atalisa yo makambo yo pota msubiso petozo kanisa kaka pona modelo na yebeli semeki na ngawana bakanza en tout cas semeki na ngawana azama lamu na basemeki na nganyaso msusu pe kokiko zala bazolata ye lokola nde bamona pe bana balingaka ye batu pe balingaka ye bazolata ye komona ezana ngo yete wana selonga ndenge na zokanisa na po ezo sala nga penza pass mais Yomoko okota mabondeli nzambe na yo akolobela yo pona likambo yo po ezo pesa nga pass na lingite makambo nga nakutana kinango eya lisuna couple na yo fila akutana nango na zana konzima na yebike nzambe wana oto bondelaka fila ko pedre mwana na ya liboso te donc makila na yo liboso okosimba ngo komema ngo yango ezali susi na nga merci maman Na yokio. D'abord, c'est vrai que nous avons un peu de temps à faire.
Je suis dans le ministère d'évangélisation, donc en Azara Mopandi Sango. Je ne suis pas un prophète. C'est vrai, je peux aussi prophétiser, mais je ne suis pas un prophète pour Yakoloba Oyona Monite. C'est vrai, na coutume, tout comme na famille, côté à papa, tanti Nazara na pouvoir, Makas. Et côté à bon maman, les Alara Noko. Bon, au tout, moi aussi, je suis filazo lota. C'est vrai, au yazo mon anandoto na les attentes, dans le lobby qui au monde ya ma bête pas belle sœur na yo. Mais na kolota ma mon épouse azolota kaye. Alors comme j'avais dit au début maman tokoluka kaye longi na nzambe. Mon union suis a déjà révélé et a condamné. Amen. Et tokokite ko juger moto na apparence. Parce que l'apparence a toujours été trompée. Donc, au sein de la Cambodie, on a autant de monde. Je suis là-bas, en Zambie. On a un serviteur dédié au partage à Némingi, le pasteur Prince Mavuba, le choix de l'éternel. Il a toujours. Il ne faut pas considérer au mieux soit bon monde. Parce qu'en réalité, l'homme, c'est l'esprit. Je sais que Dieu va toujours nous révéler. On nous a cachés. Et. Tout soit temps discernement, na honneur sur les cas. Mais ce que je sais, et là honneur sur les bossus, elle a toujours combattu. Même la Bible, tout le monde en haut, na la réalité belle, ben na les bossus, ben elle a toujours combattu. Mais le Dieu que je sers avec crainte et fidélité. Nous en balou là où abenga biso la musala na yo biso tout le cas était cassé abenga biso. Je sais qu'asan angam pour na biso. Et récite. Tout comme victoire, vous allez la partager. Je sais qu'on est sur le fil à Zolé qui ça, au niveau de santé, au niveau de Nzoto. Le diable a dérangé car Nzoto m'a aussi mouli. Et quand je parle de ça, je parle que Onyon sur Abisso, et ça n'est pas mort et au Père. Parce que Christ en nous, c'est l'espérance de la gloire. Amen. Et tout ça, c'est une attitude à ma bonne délit. Je suis là pour que Onyon soit là, maman. Merci, papa. Donc voilà un peu. Même il y a mon conseil à tout moment vraiment. Je conseille tout mon fortifié, motivé qu'il y a un Dieu, un rédempteur qui se lèvera le dernier. Soki ulandi makambu ya fwami oyu, makambu ya fwami oyu, uye kukota na fwami oyu, uye bi makambu ndengi itambu lilakate. Ngai nazali tata mwasi. Metangu nyosu na dibala, babi misaka ngai. Nasuka na yangu, kamata sakombi ya sukani, kamata kakafe. Bongu ngai, soki nazaku ya nazwa entere oyu angai, oyu angana kuma kulanda yangu nga moko. Poba zwa kabambongo ngana zwa kate banzungu ama fami ilamba oyu tata mwasi ya lataka ngai nanu na lata yango te na rubi yango zala musiga dibuta oyu intérêt oyu zo luka kaka ya biloko rolia bien ozana intérêt wana nga mtu na yibi yango wana ilataka te bakubadi sababu bazwa biloko ngai na kuzwa oyu yango s'il vous plaît tantine avait beaucoup de respect tant na yaki et pas na bino. Na singa iloboka mwa na bino j'avais tout donné. Chiko oyo pesa kingana zwaki iloko ni. Ilamba ku tata mwa shazwaka. Na zwaka te kaka na kubima mulolo ki na tandi diputa na pupuli mubadi na suka bakupesa nga kafi bakupesa nga sukadi. Bilamana bangu balati. Ye mwana nga ipe na muna kina mayelo yunga itata na nga tikila kangai oyo kangai. Eh.
soyez na comprendre yo et asu makamba bo mototo zoloba na lubi na zana di kambu na yote kasi loku ngana yila ki awa yo makambu nyoso yo za kuyuka au ya libota o za kukwe zada musika ya makambu wana Abonnez-vous massivement sur notre chaîne chrétienne Prince Mavouba Pro TV. Prince Mavouba Pro TV. Prince Mavouba Pro TV. Chaîne Nabisso. Vous abonnez massivement. Batou nyo sou boli nga boye ba poni de kolo bako moté me souka. Donc là la boye te fona luka moutou moua beta massasi. Et yaga te yé! Il commente, il koumi batata wa bandiku. Vimba tu luka ku sabone. Place à ku sabone yango yo. Boutou la wapi na Prince Mavouba Pro TV. A wako bilok nyo sou mzali. Gag, émotion. Comédie musicale, conie politique, Nino le ressource. Ils ont mis sur toi. N'a pas avant ça, on va me dire que ça, on a qu'à s'abonner.